Bonjour, voici l'émission Vérité Plus avec votre humble serviteur Alpino Lusakweno. Vraiment, naïf sabino makamwezaka beba soki Alpino vandi na équipe technique. Na moni kuna sima caméra so na tala bien na mona tona de Gaulle 5 étoiles de meublé. Donc et au pesangé sengo, merci na ba e banso o ba pesa biso temps ya Rolanda Vérité Plus. Pourquoi? Parce que Vérité Plus c'est une émission où il m'a vérité pe kumbela bino bo solo na ba domaine pe na bisika nyoso na ba moyen nyoso o pe bolinga Rolanda yango. Na kati ya plateau a ce botali bo mona vraiment que na zanga mokote, je suis ensemble avec l'artiste et musicien dénommé Gamme Over. Vraiment ngana aussi c'est là été yemonda aussi ça on peut ça banine Gamme Over. Bonjour. Ouais, bonjour. Boni. Grand journaliste bien Alpine. Calmezali. Calmezali. Nicolas Belé aux hommes nangate na éviter Gamme Over nini on a vraiment. Bon, nazaki pe ki sasate. Na yé sasate zoki na mwanda pour nous beta. Moi ba karaoke mo boy na zopi moi image monsieur ba clip. Tellement mi connais surtout naza trop pris na ba makambo na musique parce que na kanda ya disque oyo. Do disque non te maxi single na oyo. Gena na kanda maxi single oyo on moni mi kona ozala. Même ata ba bino tu na komi off même na réseau internet mi kona komi off. De nazaki sko mais na mi chosko na komi na calme pour nazaki na ba misala mo bo sala. Na studio ba reste mi ba dédicace ba tout ya mi Gamme Over Rolanda biso lelo ba yebi émission Vérité Plus balinga ba yeba. Je m'excuse, Gamme Over à Utawapi, à Bimela Wapi, Gamme Over à Beta la musique nini mais avant pesa ba omba nini wana Gamme Over na mono na lindanda ngalinga minko yoka musique donc ça la nga bien. Moi nte moment bo betela nga tanto kutana kuna et ça la nga moi bien so au beti mo lo moi mke ça la moi bien moi 2 minutes kaka et ça la et c'est plus ça ba téléspectateur normalement mi causa musicien ezaka te carte c'est ba lox c'est ba bila matoi ba nité. Tant que musicien, il faut l'accent qui est art nino au musicien là-bas. Ok. Je crois quitter les sur place. Inviter chez eux bien réglé. Malgré combien de quitter les hommes ça dans comme ça n'a rien, mais on a plaqué la note. Exactement. Tandengo tianga, tandengo salinga kitoko teo. Tandengo kiminga ndenge na kutuki malaga jabu. Yaka malaga jabu pesa bolingo aussi sa love yaka papa ya bana pesa bolingo aussi sango tandengo tenga tandenge salinga famina yo na famina nga kutu bakomi kokamwa ngai nanga yo komisinga ebembe kutu elekinga na valeur soki azangi te papa na nura yebaka nzoto nanga mama yo moko aussi sango. Vraiment na moni meta femme a pembe meta timba na lui la awa vraiment ya lo baso kuta na ba artiste ngalinga ba yimba ça bien Gamme Over na ebité obimela wapi. Bon ngai histoire na musique ezamo mulai omoni na lingaka pena te ke nazala o na bimele pa montentel o nazaki parce que comme ba polémique mon boye et ça la moi bien te na ba teva te ke bato bazolanda biso na bandako ba ka finga ki leader na e côté o da bima na ba commencer à se na ba succès na ngata la ki non mutu pa ko se évoluer mo sans mutu azana banzembo na e beleti ngala na parolier na écrivain na koma banzembo oui na la plus de 204 chansons na o baba nouveauté on a retourné ba yokati oza ke bana te ka rapper watu su banzembo de musana ngandi la ki ko parolier ko komela watu banzembo. Mais ce qu'on a moni qui était, dengue ngamo nga bante mon ngi yemba mela de foka ngamo ko tellement la belle voix na ngai yo mo sko na sala sko fort OK ngamo ko na ko ta studio na ngai pour carrière les amulai plus de 200 chansons sur la télé à 100 sur la télé na ba 5 4 o ngamo la bimisi elle ba disque belé ozomo donc vaut mieux ngamo ko na sabe fort wana na ndima ba risque ko artiste be ba kutana na ngo non. Parce que dans mon bicho ba soutenir ba ministère to ministère moi bisimbo pour na musicien tel ba sala makamne bon azong sambo izalati yo mo shiko bicho mo to ndima ba risque wana ya kusawa yo mo na ndimi risque o Gamme Over évolue ndenge nini yo muta soutenir ka zate lo côté bon nazana ba soutien o nanu ba découvrir parce que nanu ba découvrir nga penate na ba kisasa oyo yango pena ba soutien ba minité mais naza ba soutien déjà au babi ki moi non soki déjà comme na ba temps oyo donc to profiter déjà héros déjà denga za non boy
et neti héritier ndongala héritier ndongala wana patron ya restaurant Jupiter na Lemba 5 étoiles esika na betaka ba karaoké na chaque dimanche et chaque dimanche ça va metanga o memanga kuna na o memanga te ouais normalement to ça peut mission mon dimanche ezoya to ça na yo kuna bon ezango presque chaque dimanche ça zalaka mais dimanche yo na kozala te mais dimanche yo na kuna na ozala chez na ozala na obingo yo zonga so émission kuna parce que ça VIP bana Lemba ne soto balingaka ba biloko ya kitoko ya kolia maboke bangulu kuna tokutanaka na restaurant 5 étoiles 5 étoiles na Lemba nga nazo yemba bango bazolia na bango bazoka ba belle mélodie siko na ebité gamme vert ndengo zakabu nini oyo bombeli ba mélomane o balinga musique congolais ba genre ni na musique obetaka pe nini oyo bombeli bango na ba mikoleko ya bazela pe ba oza desi ou ba oza desité bon normalement elo na zebisaka bana Congo baza calme parce que na sali be écoute ba musique trop eza ba monotonie par rapport à quoi mingi so remarquer na ba disque toujours bima omona ba embeli déception tant sous ba tant sous la disque à mon tout c'est dans 22 chansons tout 30 chansons au moins embeli déception tant sous 24 chansons de déception ka ba lili ka ba on a za kotina ko kabwana vous comprenez au moins dans la musique moi 5 chansons moi parce moi conseil moi qui or so biso na poser ni temps ba benyo musicien oza gara ko bongisa mito ba to ezo be ba tant on présenter ça loba mentalité va te changer biso musicien oza anati na oyemba nzembo moko boye ezaki mutwa yo kyangwa bi ana ko bo ata solité na mabelete eza to sunga pe gouvernement ozomo so ba genre musique na ngeza musique eza world na beta pe musique ba rumba congolais mais mimi na sel ba multi style pour permettre bato ba yo kaka ba rumba te ba linga bonka ba musique o ba R&B international et tout ce qui na bonka bongo mais ba linga pe rumba eza kwa mai mo bazo toka bato bakumba batoki mai na bango oui aza poza ayo ka rumba au moins tant sous na disque na nga sur eza na 32 chansons au moins tant sous 5 ekotika rumba on dans mon verre musique eza pas sérieux normalement mboka na biso po beta nzembo beti disque ba yoki ona bon na ke na ba monde te 5 communes il faut vraiment avoir ba belle composition surtout ya mwana ndi muteza musique mwana micho ba komika longolela lamba tika mutakala sala ko tika la nini non c'est pas propre yo makasi na ezala o makasi na nga ezali na éducation musique eza éducation est-ce que vous avez sur musique vous obeta ba yo kayo vraiment na monde entier penza to na Congo mobimba na ba consommer puis ba yo quand vraiment comme il faut ouais ba yo ka surtout ba obalingaka musique bakolinga na bayoka nanu je no elibi so nini pourtant nazo emane nzembo par exemple basi baza ba faux cop betango on iso linga te to yoka lisolo to na de gol esika zali Marlene Molema na Lemba ko ata président na ngai papi vidi comme na ngola e pa linga ba loko makasi be na osepela et c'est ça Tati le Boa école de futur donc wana za mon pote et c'est ensemble là pour Mondozi nazobeta nzembo boyo na ine expliquer non ke avant na beta mo na ngolo bateke bato boya basi balinga basi te non na faire discipliner batu ke koza na mwasi moko les avantages ki koza na basi belé par rapport so motonga mbangu so za basi belé otonga malembe quelque chose mbongo na yo ya basi msusu balinga ba $2000 par rencontre beaucoup d'anika par rencontre boy $2000 eke mais mutu sous $2000 kana comment pas batonga mais yo ko pesa ba basi ozomo d'ailleurs on a dit basi ba faux cop na sens nini vraiment faux cop ya basi to yo kango bino vraiment bolinga musique congolais boyo ba basi baza ba faux cop baza ba faux cop basi baza ba faux cop baza ba faux cop papa mo kwa dépense papa mo kwa dépense etika kama mbali piaka sokozana bamwebele papa osali mosala mpunga ya pamba bosoki balingi kabelo kakayo ila basi na kakayo balata kitoko kakayo kolia na bamoka zambele papa zambe ya moto kelaki bamona mokili
ça bandi ma disque vraiment vraiment na moni vraiment siko expliquer nga pourquoi ka lobby pasi baza ba foko ouais na ça c'est quoi pour basi ba soutenir biso basi bazo bota biso basi ba ba non balba moi si c'est lui qui trouve une femme mais balba c'est celui qui trouve des femmes c'est lui qui trouve une bonne femme il a des femmes une bonne femme au corriger pas une bonne femme on appelle moi c'est comme mais yendenga zeli apeso kuposo la non comment on fait foko oui mais sikoyo mais moi si na yo o ezaki o bali par exemple honorer alors ta souci moko boya yo par rapport ya pas chose zo wa libanda yo zo makani tibo si lisaka ka poto ngena ndako kuna lobby zo ya tibo si saka ko za libanda mais on ndako ko na 150,000 francs habitué papa tout le cas 50,000 100 ebomba ma tout ça bana bakobela bakozongisa je crois là ba tout souci na étudier comportement o zo le kanaba ki ça et là ba tout souci au monde moi si na yé yanda salité bizarre mais quelque part ba bien prêtre a tumba ba $100 zo kende ba 200 mais moi si nanda so après c'est mo limo ni zo bomba mais pas mutu wana pour ya ko seulement be mo ko boye pe vine sili même biso pe do mo suli bandati ozo mon mais comment tu veux y aller là ka ya me makaba sambo tingai boye mbana ngai mais teke mo pali nango ba bien prêtre quelque part siko souci na musique so souci na ngai ezali ke mutu foyer ba to za na basi parce que la sentiment nakokanga ba sentiment ba ye te zo abasi ne be meye ba ke na basi be me anda kunde ye paliaka o na ba sentiment c'est que encourager ba baza na basi be normalement na encourager te pour na kokyo pekisa mutu te omoni ndet ngai nga ko ba ke ba nga vi na ko za mo simoko to na de basi eza limite na nga mais je na moment na mo de ke na ko na ba 10 déjà wana susu eza susu ndenge na okanisa te ata ina ba projet souci na ngeza ni mutaye ba koza ba sebele mais ba sebele ba projet na nga et comme maté tinde na na si comme ça mon a 2000 dans une année mais moi tu na ba dépense pas si de moi et go dans 3 ans gamore na habité tango sala ba na habité au da disque non ouais tu vois ça maxi single ça maxi single dans 5 titres et maxi single pour na passion comme marche de santé parce que nazo tamula hein so na sepeli sibinoté na maxi single na on se rappelle ba to binga ngate faut ça on subo il faut on se subo parce que na zanon té na mitema ba komole mais na okota parce que frère na ngawo alobaki 50 PC na lidusu moko biso surtout 50 PC na mulangi mais biso to maka biso mo abi bosa bi même bin bala bi même ça parole ya Robino Mundibo ouais normalement Robino Mundibo et ceux qui bango bazaki ba 18e PC ba bimi tant sona ko 50e même est-ce que c'est ba ke ba bina filé baza ba ipato mpiana ba Robino Mundibo wana zotanga ba génération na bino nyonso na tanga ezana ezo quoi appartenir na génération oyo tozana ba Fabregas maestro à part bango ba miel de son ici bazoya les autres musiciens est-ce que Gamové a posté vraiment na kati ya linéa o ana ya ba musiciens o déjà baza na force pe ya makasi lokola bango bon ndeti nga na ko komi kumisa te mais na yebi o nazali ozana nazwi temps ya kolinga koyeba musique nazwi temps ya koyeba musique yango mpe nazwi temps ya koyoka ba o babima liboso na ngai nga koza nga nde mwana mutu na bona koza ata na ba 1000 et quelques chansons batu na kanga oyembela nga nzembo moko dernièrement tango yaka na studio kuna nzembo moko boye oyembela mutu moko boye aza na bamwa bamoyen boye nzembo moko ezalaka kitoko fo ouais et wana nayembela Héritier Ndongala nayembela Héritier Ndongala ouais wana eza nzembo moko boye nayemba ngo na idée moi siko banzembo nga na olinga nde bato bayemba yango mwasi na yo amemi epa mama bokilo na ye amemi epa mama na ye mama bokilo na yo abandi siko kokumisa yo na miso mama na ye ndenge andimaka te un jour akokutana na bolingo oyo de oyo osala ti honore obali ye donc amona te nini akosala aotuna esi oza angelu to nani parce que maman na ye azokamwa mais moi na reconnaître boye seke mobali oyo seke osalaka mwana na eloko moko boye esepesaka ozo comprendre ndeti nzembo wana napesi mbote na mama joli mwishinga mama mapasa double mama mapasa nayebi ke sikoyo oza kuna na double mama mapasa abota mapasa mba mibale ko na patron Etienne Ndongala wana nzembo na bango
na pesi plein jeune makula muté balégera mbote nzembo wana na betango za insecte manche vraiment et ça nous pas citer tous un artiste faux Alexa ba arna ye a se pelisa biso ndenge tozana bino bat bolandaka fayembaka yembaka asala kasala tambo yo kai boye et ça la bien bino bat bozana mambongo mama na bandaki na ngai na yebaki te na kolobe tango botaki ngai na yebaki kaka bolingo enyokolaka bato tokande tambalo baki na ngazela akolakisa nga mobali na nga komboneriti ndongala lelo nakoli tokutani na nzela tala bolingo azopesa nga eleki ya Adamu na Eva soki nzambe asalaki biso bato liboso na jardin d'Eden moto moko talingaki okipe nyoka erite ndongala me tolingaki kolia na biso kutumbu mekila te mpona ntango wana Eva tikalaki ye moko yango nyoka yaki oyo ngai na yo bolingo nasengi na bambanda moto napusana pembeni ya lonanga erite ndongala mobali ya vinanga erite oza jara mibali oyo basila deja kokreye epai ya nzambe yo bakreya yo ndenge yango natunaka banjelu soki ozalaki anjelu ya nzambe atindaki emission na mokili oya kosove motema na nga po soki nalaleli yo namonaka ndeti toza kobingwe nzoka tozolobe mosandusinga mobali ba merci héritier merci ndongala merci nanu namoni te moto akokani na yo na se na moi na kolove papa akangisu utanga na botama kati na mokilo yo balovanga nanu ndasalisinga yazoyisaka mama na ye kasi yenda sali yango napandisa ngo mokili mobimba bayeba mobali avinanga data mbando ye ato ye no lingi mwe na mbike titile naza vous comprenez donc ngana konda une fois naluka na mbele mosi na ngai nzimbo siko nanga mbele nzimbo nzimbo makato kabwe mais nata que tozane bien nzimbo no nzimbo no sina ba mission sina pour ne maka ba déception nit na leli nabite na mikana koyembele nzimbo oneti ya ave na ngati que c'était minia et puis à son âme alinga ba idéologie ne fona Al Pacino nzembo imana yembeli yo nzembo yo lari na yembeli yo nzembo yo lari ezali pelite ya yebisama sobombelinga ngana yoki pe mingi bajali kokebisanga soki yoko bomba mabe o muna mtunga zoloba texte zoloba oyo eza na kati ya motema na yo eyebi kaka abanda kobombela nga likambo seri wana nayembelaka nzembo omake nzembo epesi mutu mposa ye biso verité ya makambo nyonso banda kobombela nde bajara musique na alingi un pasteur pas koyemba nzembo parce que tout homme est à mourir ata onenge nini tout homme est à mourir ata osambela makasi ata oza ndenge nini ata olingi mwasi te me olinga bato moni ezaka amour surtout olinga bato fo bamusicien bapesa nini mpo art ozomonaka tosalaka eza mama na arme ekoboma motu ya motu gamo ver oza deya na clip oyo déjà réalisa bon baclip nyonso na sel déjà baclip eza 5 chansons 5 titres plutôt mais na sali déjà 3 chansons dans na sali ya baclip mais moko déjà ebandolekaka mingi te aussi salovo nayembaki wana talengo te oza nango déjà clip yango bon ezali par réalisateur na ngai bango nde bazosala yango comme makambo bafiltre parce que oyebi kaka mosala yango ndenge esengaka mais na toujours kaka na idée oyo na idéologie oyo nazomemela bana kini mpona diske na ngai ebima ba 10e mois oyo nde tozomona oyo 10e mois oyo déjà fo bazwa déjà mwa balancement banzembo mosusu nayebi te conseil na bandeko na bamusicien
pour les musique yo mo yebi ouais parce que yo na ba style moko boy o ya yo na boso no ba ndeti na world na nze mo na bitikela ngata omona tikela ngata wana ata soki moi ça zo presser yo ngalinga atango oloba boy pour pesa une explication bien oyembi yango mo muke kaka na bi ba oyibala bango te eza ba talent na ozolakisa moi bato ya mbongo bazaka na banini wana nga na senga bino bolingo sakanela bambongo ba docteur sous les bengo bopesa bato bango yo ya bato ko soutenir bango yo merci mboka ndina na nzembo de merci mboka na bi na nzembo de merci mboka ne pesa nga ba remi moko ya Marlène Tessa ya Marlène Tessa na leli makante mwana nga mpe esa nga ba boss Eric Mandala oui Eric Mandala l'univers groupe comme vers Maria Mandala comme vers yé vraiment ndeti na bi na nzembo de mboka na bi na ba partir kati oui c'est pesa nga makasi na bi abondance ba plaisir eza epana yo de mokani na zanani pesa nga olinga kate na zala pini toujours tozala ini na memo ata noseani okamali ye mokani okomela nini okolie nini nepelisa bankoni amoko nalambela yo amoko nalambela yo abondance ba plaisir eza epana yo ye mokani abondance ba plaisir eza epana yo ye mokani nazanani opesa nga bolingo infini olingaka te nazala pini mais toujours tozala kini na memo ata noseani mokamali mokali okomela nini okolia nini napelisa bankoni nga moko nalambela yo Marlène Tessa nga moko nalambela yo. c'est une belle chanson. Je sais pas qui ceux qui disent Mboka na yo qui ango a bomango. Mais ce que oza na talent. Ozo na mono gaspiller talent na yo. Au forger babilo koné bima. Nazo gaspiller talent mais nazo bomba babilo parce que musique inspiration est limitée. Omoni. Et va dire mususu na yo comme un musicien na 2008 mais yo bima na 2018 kangi pe ki sasa. Ozo comprendre. Et quand il y a ça, on comprend qu'il y a un tempo. On a comment déjà, et qu'on a déjà, il y a une liste parmi 24 chansons, ça peut regarder 54. Et il y a pas une liste. Moi, je dis, on a on a inspiré par Nzambi. Pour avoir une inspiration divine. Mais et là on a senti na yo ka ben sanitaire tena banjembo na yo et là on est nazo linga ko emelo ka molobi teke moi si fa longa bilamba ni so mobali non c'est pas propre biso to yebia atanga ndi na boso ni ata mwana bani ko linga sika ko seke ba vie no wana ba sala mabe bon ba sala ka eza polémique eza émission mo vérité plus bon de la vérité ba vie no ba fali bon eza polémique ba vie no ba faire bon fali pour parler azana ba dimu susu ko suna yukengo isala nga kitoko foneti mabelezwa na yo nga nazali improductive ponika wana pweza kanjembo benga ba sorte banjembo wana nini oponika wana pweza njembo mobo yo moko yebi bon inspirant nga ndi bo banyoka laisser oui no banyoka laisser ezali mais nga siko na triaka na bino to ko bete musique belé et là ba ko bezo map belé to mais nga tellement pour ça mo zika moi bien on en lien. Et ça va aussi quand bah viens va faire rigolo là oui ndeti ba faire rigolo là idole nanga na ba tonga ya ba deuxième wana na mimi ba deuxième nya ya kawana on dit pourquoi chambre couchée zalaki ya plaisir le commis boulevard embouteillage bambanda edi tanga ya ba blue kona deuxième nya kaka yo moto bandaki ko bomanga ndengi lelo lisusu comme bomanga na souci ozomona de banzembo wana banzembo za kukwembela amour eza na kate ni yote banzembo pe amour eza nango mais là comme conseil na opesa il faut to lukaka musique note tikali mo mutu éduqué et bangisi ata ko sa ma pe moko ba ngasa est-ce que vous comprenez banzembo fabrica ça yem
maestro alongwe mbamona bastyle ya banzembo mabe oyoka azoyemba kaka azolobela trop nature babiloko ezosala me wakota na bandenge olobi longolanga bilamba asalanga boye eza te neti na comprendre que musique esenga fo oyeba ona mwa susa ta mwa notion ya fo yoka nalanda de faire na mission mo batuna faire gola Jésus po yo okoma faire boye osaki nyalobani musique il faut ko yoka batu trop babima fait ko banga ka ba mais ezaki question oyo ezaki nga faina tuna pe ouais so eza etombe bongo monike tout c'est le moko de biso za idée moko mais idée dans la vie que c'est pas tout na ngango nga mi bebe yango mais que ya o sala nini poko magamme vert souci na ngana ngena ibana ouais souci na ngai po oza gamme vert est-ce que o koma penda gamme vert ba benga ka ba ba kei ba Koffi Olomide c'était donc moi l'équipe gamme na ndenge moko bien ouais comme bwana pia gamme vert na pesa ngo pona ba tina moi ba sa musique non basa musique ngapela ina tia moi eloko mon bode to musique ba beta musique na bon mettons ba pia ngai pe etina moi gamme vert pe na musique misusu no ba ki nonga après on sonne na bango gamme vert la to na beta ba Nintendo so beti Nintendo okufi ko gamme vert tete ke beta souter jango bwa kango non dit comme non tant nous yo qui fait na nous de gamme vert na après mon go bozo ngasimbe ba chance ba jamon j'ai sili ya place ba jezala ki ngasu na yewana penza lukuta mabete ba jesili pour na chanter na animateur David Al Pacino zalaki bon ita moyo manulu vaka yo tikanga na mawa moteme koma ko betanga lokola mbonda na lela na monoko nini papa poyo ni mangai talanga mwasi na yona umuna ai mine bêtise to silia kolela moto tutela tolo mbalebele na mbalebele yo betela tolo yo na yeso kaseliwa conseil na bandeko na ba musicien conseil bandeko na ngafi wa beta banjimbo oyo ko immortaliser bango na mona batu mso baba vivant na critiquer te baba vivant ma ndimo na bango mona sili mata vivant ndimo na yoka te beta tanga ta komba moko bon eza polémique te ngana esa ko eza émission vérité plus vérité plus to on a besoin de la vérité soko tangi komba mutu aza en vie nzembo ne sili po ndeto madilu bazalaka en vie banzembo ezobeta ouais normalement bakufa kutile ezobeta leta mozoka ba obénite bomba mai na yo ya miso baba lutumba yokolela masumu na yo baza en vie ndeti banani baza en vie mais musique na bango ekufi bon na bo penza ko kina ba polémique musicale moko boy mais oyo bazali en vie ba musique na bango et zoka na souté presque bazé belé non ta moko tangela biso bon et c'est nga skoni na raisonner makasi parce que bango nyonso kaka na omoni te bazali bazali otangaka komba mutu te bazali omoni neti nga par na yebi mutu moko boye aza mfi me nzembo ne yoka te omoni beta to koleka ta na 12 bar toyoki pete ata nzembo moko ebeta tenga lo biso te ke ebeta nga bite ba nzembo ebimi sali succès ekangi après lali kasi ko na yebi na eso na yebi ba moko eza oluka boye pe na banzela ebeta te beta bande beta ka mais so ba nzembo mususu yo na bi so ba raisonner ke nzembo na ngai na nde na mbeli boye mais siko yo na bi ko kotanga komba mutu moko ponga pe na yebi penda ba pe jeune lo kwa yo boye mais beta nzemba beta pe nzemba kitoko bon elala bon neti ngana koloba so na tana ba musicien nyonso ba beta musique bon na tika ba genre ba musicien on surtout ba beta musique il faut souka na ngo kaka kota installité mo ozomona et comme je kota mo poto kola papa na biso ti lo ba la ba riche na ba rumba na ba parce que to ba ki mikie ba ina ba nzimbo ba ina nzimbo ba ngwa suma non mais ba bazami na ba rumba lo ba koli to te ko makasi elembi mo bina bina so ezate okomi ya mo zo refio na rumba na so biso to beta ka ba nzimbo ba show ma disque ba show yana bi eza ta bien sûr mais to ko matamo mo to regretter na sens ni ko mu kolo mais mo bina mi so ba ezate mais nzimbo ta bino mais son papa biso nga papa na nga za vivant mais akoli ti lelo mais so yoki nzembo zo beta ndeti ba nzembo ya ba papa wemba moi papa zo zonga bina na ete mais rovanda boye pe zo satiki papa
mais je crois que maman kala c'est nga bina mo bina te on va yoka soni yana biso pe fo na lo tana nga jeunesse o ba yeba teki o ba sa lelo e comme bombe ton to kola to zanga bantimba bina komi da kolo singa to bina bo bantimba ba chaud ba que faut ça parce que ça temps mais faut tout baser mingi ba kumba na biso so ba kumba na biso to négligeant ngote on faut tout ça ba kumba mo boeza ko pesi mu conseil ndeti to na bina moi sina ngatikela nga temps na yebise beke ba jaloux bazali omoni mais na mbeli ka mu te na mbeli ba nature ndenge mu to ko sala na vie pour réussir bandi mo nezali ndenge ko sala mais ce qu'on est tikela nga temps na vie sa moi si boye ba to ba ko yebisa biso to kabwana omoni ba za ko style mo munde na be mo de salsa ndenge ba rythme international ndenge ba Brésil eza ko pas juste les sauts de boina et baba promesse qui n'a mai non zangai et bébé sangantima na peso sentiment ce qui n'a commis na mbongo lelo na kobala yo tikalanga na sale konzo na sale konzo tangu na zana konzo tangu na zana konzo nandimi lelo banzala bolobi nanga to panzala na molar mama to panzala mon nandimi tant dans ces konzo il faut ndima kola banzala boma gamo vert to parcourir matin normalement na éviter lelo au programme vert azala gamo vert et senga sani et senga faut pas toi de ça matin na bango lelo komaka ba gege normalement nani yeboza na mwa mbikudi na mwa pembeni ataka ngaza na mamangu yana nga na ebite yo soza na mama kizikala mbote na esika zali vraiment na sali wana nga benga ke mère spirituelle bon au moins ici ko au moins on mtana na religion na zo comprendre on mtana na religion na mtana na façon na yi mais nga mona raponga na la gamme vert il faut na démontrer ba travail et bombani faut na mila kisana no ki naza capable ya ko beta concert mon pendant 12 heures de temps non on peut te conseiller moi journée mon bimba des fois na mi la sakina makasi wana qui faisait le côté na koza na voix moko mabe voix moko ya mabe ana ziki slate qui se koyemba te type moko ibsenga lobby esikana kendaki na chaîne ya Show TV oya walesa aza directeur ya programme kuna bina ngai Alpino okozala oyebo beta bale te okepanga ngo apesa Cristiano kisi ya bale osara lote normalement azanga ngo apesa Cristiano kisi po Cristiano taba bi Cristiano za la Cristiano mais yo kei ozipe kisi pa na e mais yo beta no balete o sa mara Cristiano par exemple où est-ce qu'ils ont attention autant comme babi par exemple il fait parler pour parler kisi vous comprenez mais maintenant on attend la musique à parler pour pas na landa ngo pena na dinga ngo makasi surtout na tala kango na mona kisi mo te wala ka kisi te donc il faut d'abord travailler na mona ne travail jamais na mona même madame maître fabrication ana ba blo mo aza pe parler ba idole na ngala aza ba idéologie o ngapi na romema na musique malgré na ba kigamo vert nzembo ne moko ayemba Fabrice yebisanga mokolo bakokundanga esika bakokundanga awa mabele promete ngai mokolo na kokufa bakoyamba ngai te soki nazo vivre sans yo oui nde moi moribon ayembeli Fabrice à part wana na c'est pas na cible visible bolingo katango nanko la lisianga motema molili mi bute comme élastique ton ezotana te ngana miso pongi te ba penser si mais ndemo ingénieur ndembo wana o sentir que ba mélodie mo boye so vandi et tu n'as pas makelele qui me connaît na biso ya mwana tana koli na commune na ba 65 ans on a visible voilà au moins
nakotoka te navandi nao se rappele ntango oyo nakozoeta mosu mpe jour oyo navandi na yo gamovert bande deja ezali tokomi vraiment na presque na suka na mona baminute sauter mbangu moi quelques personnes opesi mwa banimero ya contact po bakoki kozwa yo epuis tosukisa nao na oyo obeta na oyo osalasala bato bayokayoka yo na minute oyo nakoloba artiste ayo na kisasa nazoluka bamoyen ebele kosalaki musike oyo nayembi amwa ndambo eza kutu moke nayembi bino mpe boyoka bato bana bambongo mais boyebaki à chaque fois tobandoza na gamovert bando kodécouvrir babiloko ya sika donc babiloko na ye bando ozanga te ngai musique mais gamovert oyembeli JGS te mwa nzembo mwa JGS studio JGS eza te oyemba wana suka te wana solo mina créé sikoyo nango créé mais na sisa na makambo nango biso wana eza ya kobotama okozanga bokita yango nga azalaki test na orchestre moko boye bazwangaka ata obeti barythme bacomplication bazwanga de bakozwa mpo nayebi note makasi na créaka sur place na animateur nabandela na chanteur animateur nde nana bacrime mosusu nabwaki awa donc yebisa bango pesa bango banimero ya contact ndenge nini bakozwa yo bango na bato oyo olingaka na mwa mbote na bandeko olobaki artiste ana kisasa nalobaka basoutien bato bana bambongo ebele ndeti die merci mbokani na malene tesa nzembo wana eza makasi fort ndeti nga mona aza témoin die merci mbokani napesi mbote na ngai na papa muji papa metouche plutôt napesi susu mbote na ngai na docteur de 15 Abdul akopesi na mbongo te mais moralement kaka boye financièrement ya sima mais baokembi biso noka ya eza musique eza boye musique ezaka ndete esimba te mais nayebi question bato bambongo balanda ngai sikoyo na bapoto na banini kiboyebi ate tosoutenir jeune oyo bosepela musique nanga makasi contexte eza nango simple napesa nimero nanga moko mpona boya nanga oyo motu moko boye ayambaki alobaki boye eza plus 243 code na biso ya Congo plus 243 84 20 94 225 plus 243 84 20 94 225 wana eza lokola WhatsApp nanga pe eza numéro nanga pe personnel moto akobenga nga aza posa dédicace aposa asala sonnerie ya téléphone surtout asonnerie ya téléphone nde mosanga asalaka na journée ezaki na vivre naselo nte ma mariage oye na rythme no tolingi naselo yanga moko ça dépaka nde toyoka na numéro yango napesi plus 243 84 20 94 225 mwa numéro nanga moko so besoin akoso na dédié mwasi na osala mwasi no cadeau moko boye oyo immortaliser mungu na bino bozo na bino na amour mais na imbanti mo boye susu ezaka ya bino nga musana nga yango wana ataki na wazana ba disque na ngeya pona micho na nga no ma tant pe na kuma pe na ba valeur mususu iko beto so pomona nga na beto da sonner na comme moi passion moko ba omoni ya mutu so ko ba pe papa faire gola yembela ngai to so ntembo kana we gola ande to za so kana mukeka boye amwe daki ta o ka ya faire gola amwe daki po misa ba million omona me nga na ngai to mdo omona kika mon verre kika mon verre ato tambo ya rose te vile ino a téléphone mon apesi na micho artiste azo répéter na lemba wana na 5 étoiles wana na Jupiter restaurant Jupiter ifungameli ba na lemba ça veut dire VIP mambo wuti lole kitika wana mama pour s'installer ritendo ngala mgaseli ba mwana nani soutien na ngasusu wazo soutenir ngai yo moni ke ba disque na koto studio boye na koto studio cher ya musiko na olinga ba kongolo bazape na mitema lokola ye lokola ritendo ngala wana ba ya ba soutenir nga amala rajabu ya lete mbungu bazali baladi fumunti balex fumunti whether ba VO qui tout sur la bon on est de la différence oncle na ngai les qui a maman na ngai donc au moins tu vas soutenir à konga na nango ba Vidicom na Angola ibele kaka ibele ce soit notre temps ba comment nous ibele na aussi ça vraiment merci jaloute muté mabete Gamon Vert Azali as artiste compositeur ateka rapé banzembo donc on pour ça passer l'onzembo Gamon Vert yeyo bino ba bambongo zo tepa animation Alexis nanga na poto kuna isko zali na Liège donc
gamme vert yeyo merci na ba ebalingaka vérité plus pourquoi dans le babolingango pour bopesa biso temps ya koyoka pe botala biso bolanda biso na ba moyen nyonso bolandela biso donc lelo toza mwa minute ya mukeka na gamme vert même kolego ya aza penda tant disque ne to bimatiango nyonso toyoka live vraiment et ça la fait bien na bisika nyonso bozala bosepela merci na to na d'école o asimba bongo caméra 5 étoiles nga benga ke démon blé cheval ça tout le monde peut simbo détail yeba ki na passer mission ko nandi mpenda wana nandi mpenda sana na basi sana wana po yo bikakela Swahili moi si on a linga mingi oh je na partager ka lien na minute ya routine ata 15 000 personnes pour nangaka ba d'accord donc au tindele déjà ba otala vraiment na sepeli merci na meta matula Timba la femme ya pembe na benga ke mwasi ya boya ngundi donc yengungi so aika kimia benga na ba musika merci na Naomi Molema os de Mesos merci na Baiba so ba na vérité please merci na Tona de Gaulle merci na Junior Benasemi merci na Mama Fatou malgré tout père de maman donc Zamba batela yo viecilité vieux continue merci na Bertoni Kambamba les DT intelligent Ngai Alpino na benga la faire yo so yemba ngati makai meshete ya mona linga mingi bandaka ye makanganga na mobali kakanisa limbisa ngai nzoka pota ya motema ezanga dokter akotetango awasitere oyo bosana mabe oyo bato bazokisa yo kana banda wana kayembe ya longola version bolimo confiance nange pana ye esila koloba vérité esila komamante alobi ava bolingo ezonga ipona memele kado ya elamba kasi elambango alobi na ngai batonga na singa milinga ye elamba batonga na singa milinga nakozwa ngo wapi ekila na yo mabe ekila bozongisa ekila na yo mabe ekila na yo mabe ekila na yo mabe ekila mabe kayembe loba soki bolingo ekozonga ti kopesanga kondisha makasi boye bandaka yemba kanganga na mobali nakanisa limbisa ngai nzoka pota ya motema ezanga docteur JG Studio, un son d'or. Vérité plus tout c'est pelate pour la mine ya lelo elengi vérité plus elengi lelo elengi ezala na Kongo elengi vérité ezala na Asie elengi vérité elengi na Europe elengi lelo elengi balobelaki biso lokuta tro lelo vérité tiganga na sebela vérité plise Dax on the track. nazwi esengo na kati ya motema po vérité kosambwisa bato ya lokuta vérité plise nde makambo solution vérité ya solo eloba makai vérité na ngai vérité plus émission ya solo maison de production je sais elibiso ba nouveauté makambo asika ya lelo elenge vérité plus elenge lelo elenge devezo lelo elenge bana nzambe boya toloba bosolo bana nzambe totatola tosimba na maboko po vérité plus ekende liboso Dax on the track. vérité plus yango nde émission oyo etalamaka partout kota na YouTube okomona biso
Beta Kaka, maison de production, juge c'est Okomona, y'a lelo, ah y'a lelo elengi, vérité plus elengi,